Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Desho Denar TV. Merci na baoyo nyonso bazolanda Desho Denar TV. Soki mpo otalinga lelo mbala liboso, n'hésitez pas s'abonner sur notre chaîne, otalaka baréalité ezoleka na monde entier. Voilà notre ambition sur Desho Denar TV. Bamama babengi nga, balobi: "Desho Denar TV, zwa otala ndenge moninga na biso mwasi abomi mobali na ye lisu." Mama oyo abomi mobali na ye lisu, abomi ye lisu ndenge nini? Ezala branché, toke na détail. Yoka, bamama babengi, bato batindi bavideo, batindi bavideo, video moko ezokutana ebele, video eye ebele. Merci beaucoup na baoyo nyonso bazotinda bainformation na Desho Denar TV. Merci na baoyo nyonso batindi bavideo wana, napesi bino merci. Baoyo batindi video ya mama oyo abambi mobali na ye verre na lisu, abambi ye ndenge nini? Toke na détail. Tolandi video, tomoni na kati ya événement ndenge video eza koexpliquer, ndenge video eza kos'exprimer, je peux dire comme ça. C'est-à-dire, problème eza na kati awa: mwasi na mobali baweleli dispute ya bolingo. Na kati ya dispute, baza na baka ebele baweleli na kati. Eloko nini eya na kati oyo biso tokolinga tokende lokola conséquence, après totire leçon? Problème eza nini? Mama oyo azoréclamer, alobi mobali na ye asalelaka ye eloko te. Mama alobi boye: mbongo ya bana bazotia na compte, papa azobimisaka, akendaka kosalela pembeni. Voilà baproblème oyo baweli na kati ya video wana. Nous les autres, nous sommes les enquêteurs. Otali mpe ocomprendre mbala moko avant même opesa nga explication. Toke na détail, ocomprendre problème nini eleki. Mama oyo baswani na mobali. Koswana na bango eza problème te. Bolingo nyonso ezangaka baproblème te. Bolingo nyonso eza na baproblème, bolingo nyonso eza na makambo ya mike mike, ça toyebi yango biso nyonso. Mais quelle est la gravité et l'erreur que la maman a commise? Mama oyo, eloko oyo asali, bamama nyonso baregretter. Bamama nyonso oyo batindeli nga video oyo, bamama baotindeli nga video avec regret, balobi: "Papa, loba mpenza ndenge mobali alobaka." Voilà, lelo mpenza na koloba ndenge mobali alobaka. Bamama balobi: "Loba mpenza ndenge papa alobaka na ndako." Voilà, nous on est là, Des Choses Denar TV, ni pour ni contre, rouge comme rouge, noir comme noir, nous on est là. Mama baswani na mobali. Tokende na côté ya papa. Oyebi, ekosala mpasi na mabala oyo tozomona na Poto. Pourquoi mabala ya Poto ezomarcher te? Toke na baka, topalper baka biso na bino ensemble. Papa, oza na mwasi na ndako, bozosala économie na mwasi, mais comment yo okocontourner mbongo oyo bozosangisa na mwasi, bozobomba na compte, yo contourner mbongo wana mpo kende koliaka quelque part? Ezosala bien te. Yango tolobaki na baémission eleki, eza na mibali ebele na Poto baza bafainéants, balingi kosala te, balingi kovandela kaka mbongo ya basi, bavandi kaka derrière bambongo ya bamama, bavandi derrière bambongo ya bana. Tumwa bambongo ya mike mike ya ba 180 euro, ba 130 euro oyo bafutaka bana na allocation familiale, yango mibali bakomi kokende owelela na basi na bandako. Mais c'est très honteux. Mibali ya boye na Poto baza ebele, mibali ya boye na Poto plein. Bapapa bakomi bafainéants na Poto, bapapa balingi kosala te, kokende kowelelaka bambongo ya bana na bamama. Ezosala pasi, ezosala soni. Mama na biso azoréclamer, alobi: mbongo tozobomba mpo na mwana to mbongo tozobomba mpo na bana, yo bimisaka, okendaka kolia. C'est ça le problème. C'est-à-dire bazowelela question ya mbongo na kati. Esali mpasi ya komona ke mama azoréclamer mbongo. Oui, aréclamer mbongo, oui, tondimi mama aréclamer mbongo, mais façon mama ekoréagir na suka nango nde esali propre te, esali propre te. Mama, soki ozoréclamer badroit na yo mpo ya mobali, oui, d'accord, réclamer badroit na yo, mais mama, il faut ozala na limite devant ton mari. Quel est maintenant le problème? Toke na problème oyo ekwei na kati ya couple oyo. Mama oyo bazoswana na mobali, mama alokoti verre, verre, c'est-à-dire molangi, abambi mobali na ye na elongi. Molangi eke kobeta directement na liso ya mobali, tak, makila esopani. Soki otali video oyo, ndenge makila ezobima mwana mobali na liso, esali mpasi. Bamama tu baregretter na video oyo. Bato tu bakomeli nga na WhatsApp, balobi: "Te papa, eloko oyo ezalaka te. Pourquoi mwasi akoki kosala boye?" Yoka, esali mpasi komona mwasi abambi mobali verre na présence ya mama bokilo. Obangi mama bokilo na yo te? Yango nalobi boye, nasalaki émission mosusu na mikolo eleki: mibali oyo babetaka bino na basi na bino, mais ekamwisa yanga. Papa, nalingi papa moko arépondre: basi na bino babetaka bino ndenge nini? Mwasi na ndako azobeta mobali, mais biloko oyo tozokamwa. Mwasi abeti mobali, c'est-à-dire mwasi abeti mobali, mobali ozoganga monei, ozoganga lisu e lisu na nga. C'est vrai, mwasi no azobeta yo na miso ya mama na yo, mwasi na yo azobeta yo na miso ya mama na yo, yo mobali ozoganga lisu. Kote oyo nanu kutu napesi ata ye mobali yango faute. En tout cas na regretter na mwana mobali ya boye, mwana mobali ya boye. Video oyo, ndenge natali yango, ya mwana mobali oyo bazobeto mpenza na mwasi na yo na liboso ya bana na yo, liboso ya mama na yo, mwasi na yo azobeta yo. Mais papa oyo mpenza olembisi nga nzoto, olembisi nga nzoto na ndenge moko, olembisi nga nzoto papa. Oyokisi bapapa soni, oyokisi bapapa soni. Nakende oyo na kocondamner papa oyo, komona ndenge mwasi ne abeti ye. Naza nanu wana parce que awa toza nanu te tolobela motu moko, tolobela mosusu. Non, tozopalper tous les deux cas. Nazopalper côté ya mobali, nazopalper côté ya mwasi. Toke nanu côté ya papa. Natuni boye: bino mibali oyo basi na bino babetaka bino, babetaka bino ndenge nini? Yaya motu moko arépondre nga, mama nalingi mama moko arépondre nga: bobetaka mibali na bino ndenge nini? Mama moko arépondre na clavier. Nsima natuni boye: papa, yo babetako na ndako ndenge nini? Naote kosala émission mosusu na nsima, nalobai boye: mobali oyo adépendaka na mwasi, yaya, okoka kodiriger mwasi wana te. C'est clair et net. Mobali oyo adépendaka na mbongo ya mwasi, mobali oyo alandaka bambongo mike mike ya bana ya CAF, yaya, okokoka kodiriger mwasi na ndako te. Papa, bima, kende mosala, kende koluka mbongo olesa mwasi na bana na ndako. C'est important. Nous, on est là, rien que la vérité, ni pour ni contre. Mobali oyo ti babamba ye verre na lisu wana, eza mpo na idiotie na ye, eza mpo na buzoberi ya kokende kolanda bambongo mike mike ya CAF, bambongo ya bana. Mama azoréclamer kosalelaka bana eloko te na ndako. Mais c'est ça, osalelaka bana eloko te na ndako, okende kolanda esu mwa mbongo ya mike wana ya baCAF, bambongo ya mike mike bapesaka bana oya kolia. Ale, mwasi abeti yo. Et puis eloko ya soni mpenza, yo mobali bazobeto na miso ya bana, babeti yo mpenza na miso ya bana, babeti yo na miso ya mama na yo, ozolela ye lisu e lisu. Mama no apiquer crise mpo yo ogangi lisu. Mama no apiquer crise esika avandaki na kiti, akufa. Yo mobali otikala, yo mwana na ye otikala mpo na buzoba oyo osali. Mwasi no abeti yo. Idiotie, yaya, idiotie. Mabala poto ezanga sens. Nalobi boye: ntango tokenda kobala basi, yaya, mais talaka mpe poids ya mwasi. Ntango bozobalana na ebandeli, ntango boolingana, talaka poids ya mwasi. Est-ce mwasi oyo na okoka kodiriger ye na ndako? Est-ce mwasi oyo na okoka koloba na ye mpe ayoka? C'est important dans le début d'amour, yaya. Il faut toyebanaka na ebandeli. Est-ce mwasi oyo soki natie ye na ndako, nakokoka koloba na ye mpe ayoka? C'est important. Mwasi oyo soki natie ye na ndako, nakokoka kodiriger ye, nakokoka kobeta mbata mpe avanda kimia? Eza bacritère à tenir compte dès le début d'amour, yaya. Papa oyo afingisi, ayokisi soni ya bana mibali, ayokisi soni ya bapapa na Europe. Mwasi azobeto boye na cuisine, mwasi abeti yo mpenza molangi na elongi, ta verre epasuki ka na elongi no na misu, ozoganga e lisu e lisu, mon œil, mon œil, ton œil, ton œil. Un homme ozolela ton œil. Un homme, tu pleures comme un enfant, comme un gosse, comme un gamin, mon œil, devant ta mère. Oyo mobali ya ndenge nini? Oyo mobali ya ndenge nini, yaya? Bozokende obala basi oyo bookoka bango te. C'est de votre erreur aussi. Eza baerreur na bino. Toloba te, eza mpe baerreur na bino. Mwasi oyo abeti papa oyo liboso ya mama na ye, abeti papa verre na elongi, ta papa makila na kati ya lisu. Toyebi te so mpe lisu yango etoboki mbala moko to juste la plaie, bakotonga yango ekobika, toyebi te. Mama ya mobali aza sur place na cuisine, ndenge bazobeta mwana ne ya mobali molangi na elongi. Mama ya mobali, tension, mama atikali na kiti nye. Mama akopiquer crise sur place, akufi, akanisi ke babomi mwana ne ya mobali lisu. Mama akopiquer crise parce que na efi wana, ndenge mama amoni, ndenge wana amoni makila ndenge ezosopana na liso ya mwana, mama wana akokaki kopiquer crise. Mama oyo aza na cuisine, avandi na kiti, akokaki kopiquer crise mpe akufi. Mpo na nini? Mwana mobali oza na responsabilité na yo te. Mwana mobali azanga sens de responsabilité. Mwana mobali azanga makasi, mwasi abeto na ndako lokola mwana moke. Idiotie, yaya, buzoberi. Mabala poto, mabala ezangi sens. Basi yango ndeni bokendaka kozwa. Zala mobali na ndako, zala mobali, zala na makasi, zala mobali ya mobali na nyonso, en esprit, éducation et la force. C'est ça, être un homme, yaya. Ata balobi poto yango, ata balobi poto, mwasi wana abangi kobambo molangi te, ye abangi poto te. Yo nde obanga koréagir mpo boza na poto. Quel poto? Nous, on est africain, yaya. Mpa na biso baafricain ezalaka te, epa babantu biloko omwana mwasi oyo asali ezalaka te. Quel que soit poto, yaya, eloko mwana mwasi oyo asali esali pasi. Mais na regretter mpo na papa. Boloba o te, asali bien, omoni, fallait kaka tika ezala kaka bongo. Non, il y a des choses où il faut correctionner directement, ocorrectionner ye directement. Nakangi nano parenthèse côté papa. Nayelaki papa te, mais naadresser papa côté wana mpo eloko mwana mobali oyo asali, nga mo personnellement na regretter. Ozolela monei elisu elisu lokola mwana mwasi, elisu elisu. Non, okolela elisu te na miso ya bana na yo. Yo papa ozolela, mais kasi buzoba ti na bana bamoni babetaka papa, bayebi ke babetaka papa. Na bana bacomprendre ke papa fainéant, papa azalaka na mo te devant mama. C'est ça. Nakangi parenthèse kota papa, tozongi sikoyo kota mama. Yokanga sikoyo bien. Natuni boye: oyo mwasi ya modèle nini okende kobeta mobali na yo molangi na miso ya mama na ye, devant mama bokilo na yo? Oke kobeta mobali no molangi, verre, opanzi mobali elongi na verre. Mama, yoka, quel que soit degré ya kanda, bandeko basi, eloko oyo bosala yango te, yaya. Ndenge mama oyo abambi mobali ne verre, comme akokaki kobamba mbeli. Mais sikoyo toye kobeta lisolo ndenge papa azoki te, toyengaki tobeta lisolo mama moko abomi mobali na ye. C'est ça, parce que ntango abambi verre, azalaki en colère, abambi verre. Mais soki ezalaki mbeli ekoti na kingo, toyengaki toloba nini? Onela, soki ezalaki mbeli, ndenge abambi, lokola ezwaki na lisu, ekoti awa na lisu, eke etoucher cerveau ya mutu, mutu akufi, toyengaki toloba nini? Mama oyo asali acte moko ya mabe makasi. Namona nanu te bagenre basi ya baimpolis ya boye. Poto eza na basi très impoli. Bamama bolimbisa toloba, bamama bolimbisa toloba, parce que baerreur oyo kolinga te yo mpo osala yango ekozala bien te. Mwasi, il faut banga mobali. La femme, soyez soumise à vos maris. Où est vos soumissions, bamama? Soumission na bino eza wapi? Mwana mwasi, au niveau abambi mobali molangi na miso ya mama bokilo, abangi nanu mama bokilo na ye te, azofinga mobali na miso ya mama na ye. Ezalaka te epa na biso baafricain, surtout mpa na biso bacongolais. Ezalaka te, yaya. Esalama wapi? Ezalaka te. Mama azofinga mobali na miso ya mama na ye. Mama ramasse verre, abambi na liso ya mobali, miso ya mobali epanzani kaka wana na cuisine, makila ezosopana, bana bazoganga na pembeni. Esali bien te. Yoka, oyebi mama oyo, soki tozalaki na bamboka na biso lokola na bacongo, précisement toloba neti na bakinshasa, mama oyo ndenge abambaki verre wana, lelo mele baye kobeta ye grave na famille ya mobali. Famille ya mobali balingaki baya kobeta mama oyo grave lelo. Lelo balingaki bakangisa ebisaka ale akepa na bango, le reste bakoréparer après. Voilà oyo elingai esalama selon nous au Congo, parce que epa na biso mobali azalaka na respect. Respect ya mobali ezalaka. Mama, il faut tosa mobali. Balobi te kotosa mobali, mobali akomisa mwasi mowumbu. Non, tozoloba na sens wana te, mais respect. Et surtout, chose grave, mama oyo abangi même pas ke mama bokilo aza sur place. C'est-à-dire ndenge ozobeta mwana mobali wana liboso ya mama na ye, mais également mpe okobeta na mama na ye na ndako, okobeta mama bokilo, parce que mwana ekuta ozobeta ye bongo, mama wana asi akoli. C'est komonisaka na mama wana film na ndako wana. Ezalaka te, yaya, ezalaka te. Mama oyo asali soni, mwana mwasi oyo asali soni ti ozobamba mobali no verre, obangi te ke oyo aza mobali, obangi te bongo. Soki obomaki ye ndenge obambi ye kaka, tan akwei, bato mosusu mpe balia bango déjà kala. Yaya, décembre yango oyo, batela nzoto, batela molimo. Décembre yango oyo, obambi ye kaka verre boye, akwei, akufi, problème ebimi. Yaya, nini babongisaka te? Yoka, libala soki esimbi te, yaya, bokabwana, seule solution. Au lieu okufa, bokabwana, parce que papa oyo, au lieu babeta ko boye na mwasi oyo, mais chercher la solution. Et la solution, soki bato mibale bayokani te, c'est la séparation qui est la meilleure solution. La meilleure solution na bato mibale oyo baoyokana te, c'est la séparation. La séparation est la solution exacte pour deux personnes oyo bazoyokana te. La meilleure des solutions, c'est la séparation. Séparez-vous. Sauf que mamba mwasi na mobali bakotaka te. Yaya, tokoloba boye, elobi bango baovanda, baomela ti. Nous, on n'est pas là. Biso, question nini tolingi tolobela? Tozotire kaka leçon na conséquence, leçon et conséquence, ou conséquence, leçon. C'est ça, nous, on est là. Sauf que mama oyo, eloko asali ezalaka te. Bandeko basi, yaya, bangaka mobali na yo. Nasala émission mosusu, naloba boye: mama, soki obetaka mobali na yo, zelaka ata soki bapaya baza te, obeti ye na nsima, esuki entre bino mibale. Zelaka ata soki mama bokilo aza te, obeti ye bino mibale, c'est bien. Ou bien zwa ye, kende na ye na chambre. Lokola mobali yango aza na poids te, aza moke, benda ye, kende na chambre, beta ye na chambre. Ke obeta ye liboso ya mama na ye eza bien te. Okoki kopikise mama na ye crise, mama na ye akufi. Mama na biso oyo osali eloko moko ya bien te, luka osenga mobali no pardon. Eza mambo ya bolingo ya bato mibale, mais acte osali eke libanda. Acte osali eke libanda, bato nyonso bamoni. Mutu moko asepeli na acte oyo mama oyo asali aza te. Mama, moto asepeli na acte yo osali aza te. Tomona nanu toyoka mabala poto eza bamabala moko ezozanga sens. Libala nyonso na début nango, soki bomoni déjà début eza bien te, mais ça sert à rien, ça sert à rien. Okende kobeta mobali vere na elongi, mama bokilo avandi sur place, opesi ata respect na mama mokolo wana te, na mama mpaka wana avandaki na kiti. Olobake non, obiki mpo mama azawa, mama ya respect, mwasi ya respect. Okoloba ata ke soki mama azalaki ata oyenga komona nde toyengai tosuka na o mwasi ya respect. Mais obangi mama bokilo te, mama oyo abota mobali na yo. C'est-à-dire ndenge obeti mwana ne na misu na ye, elakisi mpe ke obeti mama bokilo. C'est comme ça. Nous, on est bantou, on est africain, c'est comme ça. Manque de respect ya mobali no devant mama oyo aboti ye ezalaka te. Yaya, mabala yango apoto, ata yo nde oleisaka mobali, ata yo nde osalisaka ndako yango, oui, tondimi, mais zala ata na minimum de respect ya mobali na yo, c'est important. Banga mobali, yaya. Tosa mama bokilo. Yaya, omoi ndenge abeti mwana mobali wana, soki mwana mobali wana aza na bafamille awa na Europe, libala oyo ekoti virus, libala oyo ekoti virus. Soki ezalaki neti bamarke ya Congo, libala oyo ekufi. Soki ekufi te, ekozala na basort ya baamende ya makasi par rapport ya ndenge mama asali, mpe abandela yango lisusu te. C'est ça, mpo mama wana penda na bafamille mosusu, lokola bafamille na biso boye, tobotama na bandeko ya basi ebele. Obeti ndeko na bango ya mobali ndenge wana, ozokisi ye ndenge wana, yaya, niveau bazokitelo na ndako wana, yaya, okobetama mpe okokima yo moko, okobima sans que obima na eloko na maboko. Biso bamosusu oyo tobotami na kati ya basi, nabotami kaka na bandeko ya basi na famille na nga restreinte, famille élargie kota mama na biso, basi na basi. Biso sikoyo baoyo ya mibali oyo, soki kaka mwasi asali erreur, niveau basopanaka, okoboya, yaya. Mpa na biso, soki osimbi kaka ndeko na biso ya mobali, sango eke na famille, niveau famille ekosopanela yo. Kaka oyo ya basi nde baoya, ya mibali baoya te. Niveau bakosopanela yo, baya konyata yo, okima, Donc mama oyo, ndenge abeti mobali ne, soki ezali na bakini, yaya, lelo niveau balingai babeta mama oyo na famille ya mobali na ye, mama oyo alingai alapa vie na libala wana, alingai asanza yango mbala moko, akei, libala mpe ekufi. Mabala poto toza wapi? Bandeko balobi Desho Denar TV, zwa événement esalama wapi? Esalama wapi? Mwasi azobeta mobali devant bokilo, obeti ye, eh! Yaya, poto yango ya bino, intégration ya bacongolaise, lokola boyeba kaka ke polise akweyaka mbila na bapolisier yango ya poto bakóma soki kaka yambi appel: allo, o agression, o violence à domicile, bayaka na bango te. So ayoki kaka mongongo na bino baafricain, bakoya te, parce que bolekisi, bodéborde. C'est-à-dire, comment on dit, qu'est-ce que je peux utiliser là comme un mot? C'est-à-dire bino, intégration na bino ezaka ya kobengela mibali na bino bapolicier. C'est ça l'intégration pour les Congolaises en Europe. Congolaises en Europe, première intégration na bino ya bacongolaise, kobengelaka mibali bambila, benga polisi. Bapolisier mpe balemba, surtout kaka communauté congolaise. Soki ayambi kaka telefone: allo, ayoki kaka mongongo, ah, bacongolais, bapolisier bayaka lisusu te. Policier mpo aya, efo ayoka makila ekiti. Ndenge makila ekiti nde akoya. So makila ekiti te, policier akoya te, mpo communauté congolaise balembisi bapolicier na Europe, bolembisi bapolicier. Bapolicier bayaka lisusu te. Soki kaka kobengi telefone, ayoki kaka mongongo, atuni: "Oui madame, vous êtes de quelle nationalité?" Congolais, akoya lisusu te. Mosusu kuta kotuna nationalité, ayoki kaka tonalité na yo wana, ayoki tonalité: "Ça, c'est un Congolais de RDC", akoya te, parce que bayebi batonalité na biso, bayebi ndenge Babrazavillois balobaka, bayebi ndenge RDC alobaka, bayebi ndenge Sénégalais alobaka, bayebi ndenge Mali alobaka, bayebi mpe ndenge Mundibu alobaka français. Juste ayoki kaka tonalité de Congolais, araccroche, akoya te. Bolembisi na bamindele. Intégration ya Bacongolais eza kaka kobengela mibali bapolicier, kaka mbila nde intégration ya Bacongolaise. Problème nyonso Congolaise akozala nango na mobali na ye, mbila. Problème nyonso akozala nango na mobali ne, mbila. Bapolicier balembi bino na Poto, bapolicier balembi Bacongolaise. Intégration ya Congolaise eza kaka mbila. Babengeli mobali mbila, babengana mobali na ndako. Biloko yango mpe toweyelaka eyebanaka te, bambongo kaka ya mike mike mike. Mais eloko esali mpasi, mwana mobali oyo bazotobolo lisu na misu na batoboli yo lisu na misu ya mama na yo, ozoganga ye lisu na misu ya mama no, avandi, ozolela. Yo mobali ozolela lisu. Yaya, ata Poto yango balobi ke o mwasi yango nde soki babetaka ye te, soki ndenge nini. Yaya, toza Baafricain. Ntongo mpe policier yango akoya, oya okutaka likambo ya mwasi na mobali, bakobongisa yango kaka wana, bakokende, bakotika bino mibale kaka na ndako wana. C'est ça. Biloko mosusu eza mambo koloba te ke oyo toza na Poto, donc moto abomanga misu mpo toya na Poto, oboma lisu na nga mpo toya na Poto. Ah yaya, kasi kipoto wana ekosila te. Kipoto ekosila na kati ya cuisine wana, moko efo abima, moko efo atikala. Kipoto ekosila. Mama, lisu okotobole lisu wana boye, pa bake na ye na hôpital, lisu wana etoboki pa, lisu wana eboti cancer, ezwi cancer. Soki ezwi cancer, ekoinfecte lisu mosusu, lisu mosusu ekufa. Lobi soki papa akomi aveugle, mama wana okende azwi nzela, akeluka mobali mosusu, acontinue vie. C'est ça aussi. Okotobola ye lisu wana boye, pa etouche nerf, mobali wana azwi nerf, yo okokima, mama okeluka mobali mosusu. Okotobole lisu, lisu wana ezwi nerf, nerf etouche na lisu mosusu, miso ekufi, moto akei. Baerreur mosusu toyebaka komaîtrise, toyebaka kose maîtrise. Bamama, esali bien te. Mama oyo abeti mobali na ye na ndenge moko, mobali azoganga lokola bebe. Tata oyo aza vraiment tata moko apesi nga kanda. Mwana mobali oyo apesi nga kanda mpenza, ndenge azoganga. Natali video na ye, oyo azoganga boye, mwana mobali sikoyo lisu ozoganga lisu ndenge wana mpo nini? Mama no atelema na kiti, aya kokotela yo, ozoganga lisu e, lisu e. Mwana mobali, na miso ya bana na yo ozoganga lisu. Sikoyo lisu oganga mpo basala nini? Lisu oyo ozoganga mpo basala nini? Mpo boza mpe wana kaka yo na mwasi no, nani akokotelo? Bana baza mike, mama asi akoli, avandi na kiti, oganga mon œil, mon œil, ton œil. Après sikoyo ton œil, nani akotela yo? Nani akokotela yo? Mwana mobali, papa ofingisi ye, osali soni ya mibali na Poto. Yaya, ata babangaka oyo yo mpenza orevese mpenza. Donc nayebi te soki mwasi wana nde abokolaka yo yango mpe afingi yo ndenge wana, abeti yo na verre. Mais c'est ça. Mama asali mabe, toboyi te, mais non, tolobela likambo ndenge ezali. Mobali azalaka mobali. Okogangelaka bato lisu ndenge wana te na bavideo. Mwana mobali azoganga lisu. Soki ezalaki ata yo mobali moto obeti mwasi boye, nde toyengai toloba ebele. Mais mwasi abeti yo, toloba nini? Toloba te. Mama abeti yo. Bozala mibali na bandako na bino, boyeba kokontrole basi, boyeba kozwaki autorité ya kimobali na ndako. Botika mpe kowela mbongo ya basi ya bana. Yango bazobetaka bino mibali, bato balingi kosala te, bafeneya, bozowela bambongo, yango ezosala boye. Mabala Poto, mabala ya 6 heures, juste 6 heures 1 minute, libala ekufi. C'est ça. Toloba nini? Des choses de TV, ni pour ni contre, rouge comme rouge, noir comme noir, nous on est là. Biso sentiment eza te, sentiment awa eza te au centre, sentiment eza te. Eloko kaka tokondane mama mpo ndenge asali acte ya kobamba ye verre, akokaki koboma ndeko mobali, esali bien te. Et puis mama bokilo aza wana, banga mama mobali na yo. Yaya, ata obetaka mobali no, soki bandeko ne baya na ndako, mikitisa. Ata obetaka mobali no, soki baninga baye, mikitisa. Zela ata na absence ya bato, obeta ye. Zela ata na absence ya mama na ye, obeta ye. Kotisa ye na chambre, beta ye ndenge obetaka ye, c'est normal, c'est entre vous, c'est l'amour. Bon, tokoloba nini? Mais acte ya mabe, abeti mwana mobali oyo na miso ya mama na ye, c'est ça. Apanzi ye verre, molangi bongo. Soki obomaki ye, esali bien te, esali soni. Bapapa alobi Desho Denar TV, zwa nyata. Bamama balobi zwa lobela yango, tolobeli. Mais lelo nini toyengai toloba? Bamama oyo boza na baacte boye, botika. Yaya, soki oza na baproblème na mobali na yo, zala na maîtrise. Mobali aza mobali. Mibali oyo bozodéranger basi mpona bambongo ya bana, yaya, botika yango. Mpe ezobenda baproblème sur problème, yango ezobenda problème sur problème. Mama abangaka mobali, komo okobeta mobali no devant bokilo, ezalaka te. Mobali mpe mobali ya jololo, mobali ya yuma, mamburu nzanga, mamburu nzanga ya mobali. Mwasi abeti yo, ozoganga eliso, eliso. Oyeki natali video na bio, jololo, jololo ya mobali, jololo, mamburu nzanga, mamburu nzanga pende ya mobali, mamburu nzanga, jololo. Mwasi azobeto na cuisine liboso ya bana, azobeto liboso ya mama na yo, ozoganga lisu, lisu. Oganga mpo esani policier aya. Ntango policier akoya boye, akuti mwasi azobeta mobali, josi buzoba. Policier akokamata tourne, akomi biloko ya lokuta lokuta, akei. Mwasi nde abeti yo, nde yango boobenga oganga lisu mpo mwasi abeti mobali. Idiotie, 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 yaya. O buzoba, bamabala ezangi ntina, bamabala ya kopale, bamabala ya poto. Bozokende obala basi oyo baleki bino na bapoids, yango bazobeta bino. Ntango boolingana na début ya bolingo, yeba soki okokoka mwasi oyo ozala na ye. Soki okokoka na ye te dès le début, rompre, kata. Mais esali bien te. Bapapa babi Desho Denar TV zwa yango wana preuve. Bamama balobi lobela, tolobeli. Eza bien te, yaya. Banga mobali na yo, tosa mobali. Mama oyo asali acte ya mabe, eloko kaka tokondane. Mama efe abeti mobali liboso ya mama bokilo, ezalaka te, yaya, eza respect te. Biso toya baafricain, toza babantu, torespectaka babokilo. Respect na bokilo, c'est ça. Soki obetaka mobali na yo, ke ebeta ye na chambre. Et puis, chose grave, mama okende obamba mobali verre na elongi. Soki obomaki mobali, yaya, bolingo soki esimbi te, bokabwana, bokabwana. C'est la seule solution pour l'amour qui ne marche pas. La seule solution, c'est la séparation. Mpo okoforcer bolingo ya boye mpo ovanda na mwasi yango, mais lelo abambi yo verre, lobi aocu bombeli. Lelo abambi yo verre, lobi abwakelo mai ya moto. Lelo abambi yo verre, lobi akokalingo. Ndenge tomoni mosusu akalingi mobali ne na Swede, achauffe mafuta 1000 degré, asopeli mobali kobanda na elongi ti na nzoto. Mobali akomi lokwa makaku batumba. C'est ça. Mwasi ya boye akoboma olobi, mais avant boma yo, boluka solution mpo toya esuki koloba te. Également, mwasi mpe libala omoni ye marché te, yaya, luka nzela mosusu avant baboma yo, parce que ata Bible elobi bato mibale soki batamboli nzela moko bayokani te, séparez-vous. Bible mpe kaka yango moko elobi partie du corps oyo ezotungisa yo, kata, bwaka. C'est-à-dire oyo ezomarche te na vie na yo, il faut abandonner, il faut laisser. C'est ça. Nous, on est là au centre des choses Denar TV, ni pour ni contre, rouge comme rouge, noir comme noir, nous, on est là. Voilà, dossier oyo esali passe, bato nyonso balobeli dossier oyo, bato tu balobeli mama oyo. Yango biso mpe toye kolobela kaka likambo yango. Eza bien te. Tolingana. Soki olingi mutu na motema moko te, séparez-vous. C'est inutile osalaka basemblant neti olingi mutu, mais olingi mutu te. Ozosouffrir ye na baacte, ozosouffrir ye na kobeta, bamambo ebele. Yango basi bakómi kotiela mibali bapoison, kotiela bato bamai ya moto na nzoto, kotumba bato. Mais ça va pas là, ça va pas. Poto yango, Europe yango, intégration biso toyaka na poto ezalaka ya ndeni na mindele. Balembi biso, mindele balembi baafricain, bolembisi nga na mwana mundele mwana azobeta mobali na ye te. Intégration bolandaka bobi ya bamindele. Yo so mona mundele azobeta mobali na ye, osomona mundele akalingi mobali ne na mafuta. Toujours vous les Africaines, toujours vous les Congolaises. C'est quelle intégration? C'est quelle mentalité? Ce n'est pas mentalité ya bablanc, eza mentalité ya bablanc te. Ce n'est pas une mentalité des Blancs, non, ça c'est purement africain ou africaine. Esali mawa, pasi na soni. Yoka, yaya, soki olandi ngai ya lelo mbala ya liboso, n'hésitez pas à s'abonner sur notre chaîne Desho Denar TV, otalaka baémission na biso. Yoka, benga biso na numéro ya Desho Denar TV, tinda bainformation, bavideo, photo, les épreuves. Benga biso na problème ya bien, tolobela na Desho Denar TV. Ezalaki ya bino humble serviteur, l'homme de bonne foi. Zala branché, kobosana te, partager vidéo, bandeko mosusu batala. Merci beaucoup, ciao.